soda même mon pépé nzoto zo fungwama akotambola na mon pépé nzoto fungwama oza mobali kitoko sama oza pe na mwasi na kitoko mwasi na yo asalaka yo mwasi na apesa ko nyonso aza pe vrai chéri n'est-ce pas mon ça toi déjà 20 ans oui alors olingi na lobasiko na mon dépôt contre moi thérapie mena matata omoni loka yo banda na mosantu olibosa guillaume moko poko ya bopanzanga mbali na esi po enviaka e donc bino le côté kotala ya omari kotala semeke bakata banda babalana mwana moko yo mabanda garçon na Istanbul et dans la population ya kosa billet déjà na signature mais yo zoka mbongo mo ba séjour ndeno ça tabia oza quand même intellectuel soki yo ba prendre yo nouvelle moko boyo na niveau na yo eloko ngana na sina zwa le mutu asapesanga siko yebisanga donc sokoli ngape na kolima aussi mwana justice mais ba betizo sala kosi mesanga na nzoto soko yo kutanga na so na telefone ndengwala mais sokoli ngati jokande makamba ngo ndenge ezaka mpasi penda na makamba ya mabaya bongilo sambo liboso nanu mari mais cousin papa na yo na papa na nga baza papa moko bana bota mwana wana osati Bale. 2000 ans. Le mois de janvier. Ozora borte. Hein? Kasi lobati, on a chéri yo ndeni. Attention que ça m'a bien chéri yo, na lobate. T'es mon santo. Nous nous sommes bien, on parle bien, on est bien, on vit bien. Dans l'amour. Yo ninga na kufa, potika na heritage ya. Yango kenda kufutira umi ya kato zunga kawa. Bien banane midi, pita ba midi, tiko koma ba 18 pour permettre ba commission. Bonjour oboye ka kola nanga obena na mama okufa. Nani? Makambo ozoloba. Ngai tika mkena pete. Koko. Koko. Oh, papa. Bonjour mon frère. Vous avez agi. Pour m'embosser les herbes à Mickey, au fond, on lui porte au portail Nabiso côté déjà, au moment de Koko comme nous. Vous êtes très impoli. N'a pas le responsable, n'a pas le très impoli, pas na yo. Il y a un problème dans mon tour. Il y a un moutozo banano yebi. Toi là ni nyongwa courant ni nyongwa mai. Siko yo oya ana lupango po katane. T'es jar na nga jar bata régie des eaux, bata snell nga. Mais ça qui na tout na comment million de personnes boyer, ndrem bata snell, million. Et arriva pe olini moi c'est abiso oh. Tu es beau et arriva et belé ba belé. Bakosako. Bakosara. Dimela nga flatako. Quand le gars benoye ba oh agent snell. Et belle moulay le roi poton winda na tina na eba aux anges quand on bouger te ça ça moulay ça foutu ma femme mais talioté on est ça vraiment foutu il est talioté on a vertige te kalamba yo likolo batunyo so na se ça ko vertige te on ta Sonia fa na ça na émission famille na bima famille Guillaume Vang le Quateron ah bon mettre la caba famille ba tunini batolo bonjour obi mo no akoti awa yo Dala, on a dit maman. On s'est dit pour manquer. Et ça la banda qui bon, signalé la oui, bon, il y a mon corps comme ça, mais maman, na moni aza na mbui solo, kasi mbui aza mokolo te. Nabinga fandi. Yo kanga mwana o. Na bandi na salon. Na moni ka. Na wi poste l'élite, mais mon nom est beta koko. Na bima we. Na kuti pecho yo. Oh. Oui, on a petit na. Comment na moto boy petit na. C'est grave, vraiment. Ah. Du Cambodia, alors bien à Yonin, la mabe yo tombe Zanin. Na s'excuser d'abord pour me déranger puis me dire nana. Na ça. A défier combien? Enfin na bandal. Enfin na avantage. Avantage. T'as présenté à bandal. Parce que bandal les années.
Marilu nazolinga nde abeta mwana na yo yebi likambo itina likambo manke ye so tembe tuna ba nga banga bino nga banga bino motangi boto epoli mona malédiction mwana papa s'il vous plaît adefinga le côté et puis na yebi ye pété nga na ye naza disons copain naza copain copain mwana popite naza muninga ya matoi boye te naza muninga mosanto et alobi mobali te bongo moninga ezali naza mobali naza wa mobali mpona oza combien de mètres 2 mètres c'est la excusez. Il y a 2 mètres 40, moi c'est 1 mètre 40. Toi mais consomme bien. Kotin nangana sikama. Mon centre est 5 kaza awa yango moni na ye na ko luka. Téléphone nanga zo le. Mon centre kenda kiti. Yo kano. Eza mamboke te. Ya sala mobala mon centre non ndeni. Yo pesa na nini dans mon centre? Tu vois mobala ça copine nanga. Nabi papa. Copine nanga. C'est là, c'est tout le monde. Est-ce que vous avez battu non soit coufi na famille et puis ça regarde des autres. C'est ça. Donc ça dit qu'un bon on soka cercle à moulaï na eso mona na. Ozo mona. So yo. Oye. OK, na oui. Pourquoi le a problème? La tunio, pourquoi yo? Nyama. On est là, on a bila qu'il m'avait. OK, yo mo bala mo santo. So yo kaka omona lelo mwana papa na mosala comme ça na me bobo manga si jambe na ngai kabotaka na yo na mai fasa wa memela na mo na ko beta yo na beta teta na bino mama abino d'accord na kende na tonga wata wana kende d'accord yo d'accord mpiki na yo na baseli yango te mpiki ni non c'est là papa d'accord c'est l'homme quoi non des tifo c'est là d'accord chabo d'accord munga la rini c'est là ba munga koko tsama tala pona bio somo na bandino aba baba nanga pona bio somo lobelo mo wena manchono po ya mon na pesa no ye c'est là ça vient patience on me a sur remarqué comme il y a rebunda déjà ah de yongo livré nga Gabi, moninga na yo ebakata ya kolukwa yo ozalaki te ebakata azo regrete yo trahir ye opesi adresse ya ndako na ye pa mutu yango aza inconnu entre guillemets po ti ya lobi ti ya siliki ti ya kei ati kotanga koba mutu wana te. Et maintenant je vais savoir yo en tant que monsi nanga dis-moi un peu qu'est-ce qui va pas avec Yona et Bakater? Et puis Moutongo a nani? Et Bakater et Koloba qui n'a pas sa ce n'est pas Moutou. Oui, on peut s'adresser ce n'est pas Moutou. Moutongo nani? Yango na lina bango pana. Oh, ngana yebite. Attends, c'est pas Moutou, c'est Moutou ni. Na makambozo bakut na yebi yangote. Makambu ngana zo bo yebi yangote. Attends mukete. Bakata pena e Bakata. Et bon e Bakata ba sa combien za misa tomine. Vimbo e Bakata muninga na yo. Mais fala ka benga ngai. Abenga yo, azo bengo zo décrocher téléphone te. Yango yemo asa descendre tiao. L'autre fois awa. Azo soula. Isa numéro mutu adresse mutu mona personne ngo isa te brrr quoi que no na okakité. Alors yetan voyé c'est que donc mutu azo sona wana. Yendem to pesa numéro na sur adresse na ye yem tout. Yango donc c'est quoi juste? Mais ngana explication que mutu wana ezande mutu auto pesa ki mbongo pour l'entraînement. Pour l'entraînement, tout ça, sport, pour les bouma boumoué kita, pour les babinene kita. Na yebisaki yo, Peter. Mais ce que yo non, écoute, mutu oyo, bo pesa ki mbongo na bino, puisque mbongo, biso to sara kango. Ngano mar to sara kango. Boko pesa mbongo et pas ya mutu. Ce que yo, comment attends d'abord, comment se fait-il que non? Mutongo oyo bino bo pesa ki mbongo ba avance soki pour la bourse de sport. Ma bino kita, alors quand ye mutu wana yo pesa adresse e bakata si. Gabi, naebi ko kosaka. So boita mislo pek so on dirait mboa su mutu so ndenge nini.
Tu as quelque chose que tu es en train de cacher. Au moins, tu n'as vendu à quoi, papa Peter. Nous avons débattu. Problème en Wezani. Nous avons la clarté. Zambe. Tu es sûr? Kabangonini. Moutouni n'a pas ses adresses. Quand Mouto a ses adresses, on a autour de ce qui met le bino et c'est comme ça que nous pratiquons pour diminuer ma bombe. C'est que y a mon gars qui kuna balobi kengai. C'est que Luki Batre c'est pas battu sous papa. Ngaïté. Naïbi koute l'autre côté. Atika la mbongo na moi belé. Oye batu musuba ta moi $100 au kaka ko landela ngoti na suka. Hein? Changer. Omonio. Maître pesa la bongo te. Omonio. Te boso ye bagité mais so ye maître champion ngeni. Parce que on te rappelle ngati. OK. Moni nguba ataboli yango na se ya mai. Moni poso nango ya ko flotter toujours na surface. Dino boso nango yana e bakata. Tôt ou tard. Vérité ko yeba. Fais gaffe. Continuez à l'écouter. Maman, papa, vous comprenez que la famille est kizengi. Oui, il y a ça kizengi. Mais muto mitaka kizengi te. Nzambe nda autorisé muto na kizengi. Ata muto liboma, muto soza liboma ba bwaki de bwaki na liboma, mais mususu pe liboma ba tiye ko tchana bato. Dans le bar susu comme on a kaka bongo inutile parce que dans la vie son dans l'art de Gaillard zéro. Merci. Ça on a fait. Et comment on peut ça fait? Bon on fait zéro pour mettre cara. Et baka. Yo ça fait ça kama malongwa. Ya mona zolo makate. Luka pour mettre nyoso cara. Et baka ta akiminda déjà. Hein? Ah ya on a lobby déjà. Et baka ta akiminda. Ananda. Yo yebili ngwa. Et nazana besoin ko expliquer mais na gauche droite na bika ibaka ta akimi déjà nda. Dossier engindi kuna na ndaku Golukaya kafu do boy ba yake na semo ya awa e baka ta kiminda mama na gazi na CDC on peut e baka ta so man ba do e bi ta te o kani so no te wa ni to yo wa ta tina te bo kani siko no ya masasi akiminda ayawa te kwani mama na solo bat na koka na solo ba na lobi bien e baka ta akiminda kuna na ndaku na libala na ye na yebite naza informé Omar abengi to solo lingana ye. Mabundaki. Kaka ndenge zo tuna wana ndenga pe nazo mituna. Mais ça pas ko isa tu makamba mo. Mama. Nazo. Oh, yo kana. Nazo zongela. Gaillard zéro ala kana tina te alwa makambo ya bien te. Ya onsko na open nazo bisabino pe bakata kiminda ko. Danger zo ya papa lokona yo ndimela ngato. Na ndimili yo te. Omar ya bengi yo kwa biso ke moi si. Akiminda. Donc à bengi yo ya na ya bakata biso pe ba parents e bakata fano e bisa biso ba biso ba bengi yo ba biso likamoni ni ko ba ko ba lobi ke lo ko bongo kasi ya mona na so itsa bobo ni magate maman donc problème ni kuna ko esala mi kuna je n'ai pas compris des années à tout ninga kaka bof est-ce que bakata ko mi kuna ko tabina ngai. Ça fait 4 jours où il bakata kiminda pour pas 4 jours. Oui. 4 jours. Bon. Ya moya fait parce que ndenge za ka question moi ça kimini bala a ya ha biso to no zo musayi. Na kayete. O mona kambango toko loba mikolo tu boko nyoko le bakata famille o bako nyoko le bakata na tata wa na mpaka lo wi na mwasi ne bako nyoko le bakata ti bakala kiminda. Siko 4 jours mwana bato ako mona na te. Mwana bato to mwana na. Kana ko loba net na ko loba na mali ke mwana bato ako mona na te mwana na ngai ki message le temps on va d'avoir discuter boya pour me boke non kuna boke boyeba. En fait, yo sala vie de coupi. Kena ba télévision na radio, ou tika vie de coupi. Ah, kana loba ki mwana na ngai nyokwa mingi na libalo oyo pe. Amoni mwaita kimi omami na ngai. Yo landira tala soto bito vanda yo ba ya mukolo te ya una sola ni papa to kabwana yo kene pa makudutu Christine Ndulu kene kuna kutala o tuna information ngana keluka sikoyo piringa na unaza na pirna ngakuna te na Holanda siko na la décor ngana keluka décor sikoyo unazo information izandenge na kimindenge na bide mazana ndenga skimi yo papa kena morgue nana kena morgue e nana do tika na morgue kwa ni yo kena morgue mais do luka to mama do luka te
ngana na marque pour la tala tokende kuna pa mobile tomekane kuna mona bana problème wana esali ko akimo accident we samangi na victoire ba nyefi bana basi 4 mituana kende ko vérifier botala ba bilamba la attaque yeto nini toluka par tobana nenda ku voisin moyen para tendeni tokenda kasi tokenda bengana yo ko na téléphone te nazo so ya message yo so somba liwa nani omona mtu azopaye liwa yango na paye liwa ngena paye leye usoka nani mokili batambolaka place okufa oyebi te tambolaka mais otambola mais pas liwa il faut sauter faut tweleka ko wana obanga ni so moto tuche walobani akufa na moto akufile na moto liwa tala kufila na motuka mais non na moto epakata ye otoluka epakata ye otoluka mais mimi toluka mpona avantage na bino nga kolemba mpe na bino atiki nanga andeko na yo mais ata mwasi andeko na yo mpe mwasi andeko na yo sikotala kaka damage yo mpe bon neti sikoyo aza te amonani te mais yo okufa innocent ebela goti na mokongo boye ozotambola na bilo osomi na malewa mapapa bilo mosumi kolisa apeti osalaka makambo boye correspondre na age na yo te otambola oluka ndeko na yo mabe te mais zwa bilo osomemo bafufu mwa madeso tikala ndako aza petite sœur na ngai lelo asungaka azalaki kosunga mais so contre te ekoti lelo abungi pale c'est mieux kuti toluka ya koluka pour que il faut koyeba d'abord parce que neti mère akendaki na morgue akomi na morgue mama ye baluki aza te ngai nasalaki tout parce que ngai nakende babi morgue bien oyo ezosimba bato bien eza oyo ya nzili babi ya nzili raisonnement no eza lokwa baya mikepo wana dekor ozoluka moto abungi faut koluka partout boso moto abungi eza oke olukela bamorgue mais c'est dans tous les sens tosala so omoni moto abungi bakoma olukeli ya na bamorgue c'est que esili na kalamu aza te na baprison yango aza te makala aza te siko na kalamu yango yoki eluka na kalamu ya mai yoko sous-marin te siko kalamu oki elukela moto yani kwa communité obakanga bato na ndenge mabe te nga mpena na opesa nde torpa na yo tellement oza na eloko te donc okoma obimima mpena irresponsable ozomona ye mpe nalinga na tuna sikoyo zala na ye bien fino na omona suka nango yango oyo yango oyo mpo nde oza na eloko te lobi etindo simbakisi tuna ngai wana ozobula na memline nalobi nalingaki na tuna akotela mpe amonaki ye deja oyeba te tala oyekile soki oluki mutu na abungi okomana neti zoba fo tuna nimporte chauffeur bomonaki ebakata bomoni ete oyebi ye nayebi ebakata me mikolo nde naomona ete otani na ye wana moto abungi bongo ye eti lelo na ndaka baparents olukeli oyo te osani wana vi nanga so eza ya kobeba eza kobeba okumisa vino eza ya kobeba welisa na obula na tosomata dendo totamboli tro tosomata dendo kaka oza na ben odeti wapi nabia nakutela taka po ya masala omoni vi tika bilobaloba zelozwa tika agitation masasi pembeni na ye akosanja ide atia yo tika ngai luka bango luka bango sokozenga ta 10 awa 1000 francs dekor tomona tobenga te wana sali nini donc ngana bimi yuma te dekoro yebi nga bien tala pona 1000 francs
yo bena ngana le cadre de jour ko na ye a yo zate moni ba bien na so ba tirki wana za so zui on zo vanda yo nde muto o perdre ya po no saka 2 semaines na Turquie na ke somba babilo na nga ya o mabanda garçon za na Istanbul o eda ngana babilo ko ya constant bien déjà na sinasombi na yo zo ka mbongo mo ba séjour nde non ça. Et ça la commence une étude une doléance na yo pour aider financièrement et que je paye réponse positive. Ça te fait comment? Non, réponse positive, pourquoi? Il y a plus déjà du soleil, ça on a bien fait. Moi ça kalazalaka, mais de quoi kalazalate. So le lo yo kufi biso to perdre yo. Moi sinon ozwani mobile mususu ba ça la paix vie. Tu peux arrêter? C'est par là que j'ai acheté. Je pense que Mimi rôle aux jeunes na katanda ko yo nazana ngo posade. Nazana posé un rôle wana té na famille na. Et je te rappelle à l'ordre, à dater d'aujourd'hui. Si tu viens ici chez moi, il n'y a qu'à pas de problème. Quand il y a des informateurs, tu viens, où il y a là qui sont majoritaires, qui sont minoritaires, pour qu'ils nous pèsent ensemble. Et pas papa. Je suis responsable de ma maison. Mimi, oye awawa okuti vers les pasuki qui te sont ningana et taliba parenté. Et puis est concerné yoté. Pour mon toi supportant kuna azate. Tu nous laisses tranquille avec ma petite famille. Et Beba et Bonga. Nous avons besoin de soutien yoté. Alors so lingano to zala bien. Et c'est répété ce soutien. Ko sala ngo soutien. Wana ngano to yoga. Mais ce que l'ingo tentité et puis on continue ko sala ngo, tu vas regretter. La suite et ça désolé. C'est comme ça. Vous avez un anga. Pas si na yo, ça pas si na. Au moni vraiment konjamboka. Ayo kaka lito yi mon côté. Tu penses que na constant ndeti na âge non ko za kana mona moko ko za mon centre. Na âge mon centre. Arrête, c'est ça que je t'interdis. Si ngaza na pas si beli yungo yo solution. Non, bah pas si monsieur ezate que aux invités non. Là monsieur aux souffrir spirituellement. Mais tu réagir à ton âge. On a un problème, on a souffrir. Après, on a bombi, on a comprendre le problème. Oui, tu peux être aveugle, on comprend les catins. Mais dans le cas où il faut aller il faut. Il faut faire l'opération. Il sur ma femme. Eh, il y a constant. Et concerné. Tu es concerné, on a posé un concerné, on a nini. On discute? Non, on discute. C'est discuter? Mais une éducation. N'est-ce pas la personne de conduite en d'accord? Alors pourquoi on ne pas commentaire? Na bakiti na on ngana eh ya constat pesa ngaka simbo on a ki na ngaka. Nazana monte. Ya. Tout solo le kan yumo mto benga na téléphone na ya. Hein? So ça fait mon konza mboko yo kalito imo wote. Mimi nazana monte. Mosa kala zala mendi kwa kala zala te. Ngepa na biso na Equateur makambo ani akate. Biso kango kabe bakangi mwana mwasi akobota te, bakangi mwana mobali akosa te biso na Equateur makambo ani akate. Biso na bamango makambo ani akate. Ngana yeki libala na ngana ko ina ko kota libala na ko jwa jemi. Na boti bana na ngai be bango ba ko mona na bato. Oye ko komela na libota na ngai ya biso te. Mokwata. Ngana lobaka no mikolo tu. Mitala na libota na yo, tala na famille no soki makambo ni ne koleka kuna. Po ebakata akotaka na libala ne tojeli po ebakata do mwana famille mobile ne komaka na ko banda bota mwana wana mosantu timbula soki mbula na tukui bale ti lelo ebakata mwana te mpe yo tata na bakata po e vivante pe okolobelo kote masasi bikende bijonga masasi aka na bote aka bongare pe akoma mpaka moto po nini kojangeleki akojanga la mafuta akopakwana na mwasi kaka po mobali ya solo shwala azaka na mwasi na butu ya azana mwasi te makamwana te ko matene elonge komi mpaka masasi akomo kwa moto moko kwa mpaka na ngalo kwa mpaka na yo ala ke masasi ai mwana moke kwa nini akende wajwa mwanda kwa mikoka komisa esimba te ye ajongi akoka oyo pe ya mwasi de bo ani awa o ko pese lisusu te ditesi
Deborah kobima tongo cha ajongi bandanga na mona Deborah ata mobali moko aya ata ba mama o ngana sepi na Deborah na ngaki to solo la na sali kam ata mobali moko na Deborah te soko ki Deborah o so na mobali ka na telefone libala kwa iba suka ka na telefone sikanga mama mobima ndenge na ya mwana moko ko sunga na vina ete esengo moko kana ko kape ya boli kwa bana na bota kape bana ngape no kelenge ya bana ete tatao tala nano na famille na bino otali na makambo tu ndenge ko le kopesa nga solution po nga motema na nga komi ko vimba pe komi ko sana pasi Milo ulubi na yukiyo nga nza tata ya zuba te otabengi ojo baya wate te naza oyibisa yo ta uyuluba kinga na zumisa kili kamte ubandaki na ibakata babala ye banoku na ye bandiku na yo bazwa biloko oyanga pe famille bazwa eloko moko ezangaka te sikoyo ntango makambo kweye pe ebakata yo kukanga kuzwa kaka makambo nyonso otie na mutu ya famille na ngao kaka yondo itata motatelemaka na makambo ngana tata nakende obutisa ebakata lukwa naza tata nakende makolo na nga tina siambo ebakata tukuti na ye nabutisa ye mopaka yo kokobenga famille na ote ofandisi bango na bango te botala makambo oyo ekoleka bango na kosepa nango te wana ni yo mingi famille na yo te kaka famille na ngai bandoki kaka basali na bandundu na bangala bandoki baza te biso na ekwate makambo wana biso ekwate bazaka te oyo bakangaka na pakatima balakisaka na molia kuna azalaka mongala te basaka nde kindoki ezalaka nini so bato bakolingana bakosala makambo na bango ya mwasi na mobali nde wana nde ndoki boni bolatisa bato ya bandundu kindoki ondire na bino eza te ezalaka nini yango na bandi koloba no makambo bana kaka boye mopata kaka boye makambo nyonso kokima bana ngo baza ya yo yanga te donc toujours yo oza nango mpo na bana masasi nini donc yo mutu oloka nde masasi aza mwana libusui asalaka nini azalaka na brosse na soulier eloko ni azalaka nango na ndako asali na mbetu 25 ans akende azonga 3 mois azongi 3 mois akefutela mwana no penda ya liboso mobali oyo oboti penda na vi na openda obenga mitata pe makambo na vi na ekosimba te pe yo mokwata okomona yango ku te nga ministre te na pete mosala buni boyoko naza tata azuba te kisuli ya nini nga sala mwana oyo libula te me nga naza ovivre te dibula mutata papa azwa osomba diba masage apesa ata yo mutu okotelake apesa koni alumanga wana zuba mama Allô? Oui. Comment? Oui, ça va. Na sola qui na oui, mama Mbuyamba lobby. Bon, basali programme na Jocelyn Bo parce que Jocelyn Bo fallait va déplacer na madame Mamejo. Oui, c'est prévu va déplacer na décembre grand. Ouais, nana. Oui. Bonjour. Un instant, je te rappelle. Oui, monsieur. C'est ma femme. Monsieur Nakweba, comment on a dit? Comment on a un champion? Champion? Oui, champion, comment on a un champion? Donc, c'est toi le monsieur qui est venu nous chercher l'autre fois ici? Oui, juste. Pour tomber dans ce cas, il y a 2 fois dans notre communauté. Il y en a les lots naïfs. Pour tout ce qu'on a, moi, scénario. Oui, vas-y, monsieur, qu'est-ce qu'il y a? Alors, monsieur, il y a 2000 ans, avec le mois de janvier,
nayebi susu jour te mwasi na yo ayaki epai na ngai oa maske na mibaka te donc ya ndenge aza boye ana libala bwakano libala bien bien mobala mbongo mais siko toutala to perdre momengo wana to perdre monga siko na susi wana ke maske nango akoperdre momengo wana te ebakata fa régner na kata ndako wana alors viende eza boye champion il faut céder les gens ont mbongo ko se déranger ko tout te mbongo eza pour toi qui permet na yo kilo eza moi to ko na na itumbe papa elongo na yeli awa yango na lo Donc, si je comprends bien, c'est nom des champions. Yango Isagi Mabe Bakata. Parce qu'elle savait que Yonaï Bosala dit et tu obandi quoi pour Lukaï pour réclamer l'eau qu'on a eu. Si. On communique ici quand même. Merci. C'est vérité, je peux te servir quelque chose pour la vérité aux années. Au bimisi le long. Vérité, on a demandé que Luka Poupé Sanga Kimia. Oui, Tchaki. Et Bakata a comme quelqu'un différent dans cette maison, c'était ça. Merci beaucoup, champion. Je te sers quelque chose. Voilà. À l'occasion et la vérité, on peut soulever un toast. Merci. C'est ton vrai père. Non. C'est lui ton non. Je n'ai jamais été ton papa. Non, papa. Je suis votre fille. Et je le resterai, papa. La chambre je te considère toujours comme ma fille. Moi également. Je pense que mes formes sont la même si ta maman qui minga. Je resterai votre fille. Papa, calme-toi. Papa, je t'aime beaucoup. Papa, sois tranquille, s'il vous plaît. Nalingako, papa, nangai. C'est pas encore fini, papa, je suis là. Papa, je suis là. Papa, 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 rendez-moi. Papa, la maille. Papa, papa. Papa, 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 ce qu'on a quand même répondre la maille. Bon, mais c'est qui, bon? Papa, papa, c'est ça, ma yélette. Papa, c'est ça, ma casse, papa. Papa, papa. Au centre, aux unes de la souka. J'étais dans ma chambre.
La chambre? Si, moi j'étais dans ma chambre. Papa, oh, mon colonna. Edingwe, Motonangenge. Edingwe était champion. Edingwe, alors, comment est papa champion? Mais qu'est-ce que c'est champion quand tu as je ne sais pas, Naïbiété. Maintenant, aujourd'hui, quand il est venu, papa, dans ce là, papa. Non, yoga. Papa, lobby. Avant la beauté, ma maman qui n'est qu'on s'en pas naïe.